Te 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 te. Mais eloko wana bato ba omona moto akoti na voiture azwi bana kanvu na mai owo akufi na bana non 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 non. Nazolinga ko réagir mabe te parce que nalingi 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 na frustrer bana te. Nazotala bana, bana baza mike, baza ba innocent, surtout ya mwasi azalaka ntango nyonso timide. Ozoloba mpe timide mais tout à l'heure babiki bana na yo te oyebi na mon cher bien que ça bien que ça protégeons les enfants. Oyebi na oza courageux nga si c'était moi ligue des champions business ya mo olobi na nga bongo bakamera ekoyawa nakoleka na ba bajoueur oyo batiaka babi nakoleka bango po kamera ozalaka pembeni na ngai oyo nakosala kamera kaka boye. Donc sikoyo nga nde naza boye naboma Diane? Nalobi te koboma Diane, mais eloko wana nasala nini? Nabengana Diane? Koloba ke bana wana ya yo te, oza mobali mon cher. Eh mon cher, de ntango apesi yo information wana, attitude nini ozalaki nango? Bobandi na lisolo, attitude nini ozalaki nango ntango ozwi information? Okomaki ndenge je savais que rage. Mon cher, oyebi nga bien. Esize nga. Oyebi nga bien, oyebi nga bien de nature, oyebi nga bien de caractère. Naolandela dossier oyo ntina suka, nakóma nango ntina suka, naosala lokola bapolisier ya poto, naolanda yango ntina suka. Na Kisasa mpe na Congo mpe basalaka enquête ya poto te. Na Congo mpe soki opesi dossier na yo, bakolandela malembe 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 malembe. Mais nga mokolo kosala kosala ba examen, ba test ADN wana, naka nango na doute, parce que soki bokomi epa docteur, akotuna ba question, omona réponse ondire ezalaka na maloba na bino, ondire baserveur na bango te, batiaka kaka bato kimia, selon mon analyse. Dadi, en vérité naoyebisa yo, moto abeteli nga masolo akokosa te, parce que pire sœur na ye, bakoli quartier moko, bavandi quartier moko, bazalaka quartier moko, donc olere ye aza kokende kozwa bazemi na ye. Oyebi Madula yeba nzembo moko abi mokonzi moko abotaki mwana motu moke, nzoka ye tataka motu monene. Atuni me motu amona euti wapi? Mama azongisi yo no alandi noko noko ya kosali na makambo wana. Ye mama wana ya kosali na makambo wana, akokotala makambo wana ndenge nini? Oui, rire c'est bien. Oyeba ndenge nini? Rire c'est bien, rire c'est bien, mais eloko esala nga oyebi te. Non, je sais, nayebi. Nazoluka na ndima, naboya nandima likambo yango eza ya solo, likambo yango eza lokuta. En fait eza nini? Bon, nga mpe oyebi vie na nga. Bon, omoni libanda Kisasa, libanda vie ya facilité, vie ezaka facile te. Oza na raison. Faut mpena mwasi alinga yo, yo mpe faut olinga mwasi. Oza na raison. Parce que omoni mwasi akovanda tala abi ah Serge lero kuna azosani yo mpe kote oyo nini kuna ozosani yo mo comprendre elo nini nakoloba. Donc olobi na kotia mpe na mutu na yo de tous les temps, de tous les jours, Johnny. Ozomonana te mikolo. Kuma pa aza na ye. Bon, mon frère, nde nayebi yo kotia ngo na cœur te. Mona mikolo oyo monaka nsima ya mikolo kote moko eza kosala te. Soki ye na motu omoni otiki biso, kotia ngo na motema te. Mais eloko mosi asali mabe. Non, je suis en train wana nde asali mabe. Non, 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 non. Dadi. Oyo soki yo tuni. Naza na temps otuna ye te. Oyebi na ye na Kinshasa mpo nabala ye, nasisa makambo na ye. Subitement nayoki information, donc nadose nanu makambo ya libala. Mbongo eza, moyen eza ya kosala makambo ya libala wana ezali na dozango nakosala nanu. Onso oyo abota na ye na mbala mosusu, yo kobala esu te. Pourquoi? Bana oyo bazalaki lokola bana na nga, na considéré bango bana na nga, nzoka baza bana motu mosusu. Yo tour osali combien d'année? Olobi? Tour mpo ya nasali 3 ans. 3 ans? Ouais. Na 3 ans na fidèle oseki. Fidélité ezalaka susu na mboka oyo, mon cher. Biso kuna na malili 4 saisons, mon cher. Kasi ye sikoyo na kifidélité te, ye mpe nde sikoyo mwa mavwanga wana esaliki. Mon cher, qui trouve une femme trouve le bonheur, hein? Nayebi te ya Dadi, nayebi te naloba nde nini, nasala nini. Parce que là, on comprendre l'autre. Comment voyez na mutu ndako moko changer maman comportement sans solo na yo sambela mutu na vie faut sambelaka donc ozo sambela ba professeur kopima nzambe akolakisa yo eh, bino mpana mpasi bozo comprendre makambo mosusu te na mokili oyo yo so omona kaka bisengo na yo bisengo na yo aso moto achange sala ye befort kota mabondeli lalaka na se yo tiaka dime osaka baaction de grâce soki ozolinga nzambe alamuka kaka bwale paf folingo oyeba pourquoi mobali achange kokotisa nga na makambo pampamba wana te mais ye dadi nga aza mposa nzambe akita alobela ngai te nga nalingi nasolola na yo lokola oza meilleur ami na ye peut-être que koyeba problème oyo ye azo se comporter bongo na ndako parce que nga aosolisa nga te aoloba na ngai eloko te omonaka motu mbama boye achange na motu nalobi eh, yo ozalaka bino mibale na ndako s'il y a un changement c'est qu'il y a un problème mais soki problème ezali balobaka bapartageaka na moninga na motu nakosala mpe erreur nakozala mpe na mabe na ngai mais so oyebisi ngai te na oyeba ndeni sala effort ya mama ngai natuni yo kaka soki réel mosambelaka parce que moto aleki nzambe aza te nasambela ngai soki nalala heure mo nasambela heure mo mpe so naza fatigue nalali na ngai nasala sukuni sambelaka nzambe epuis ozoloba ke non oza na besoin nzambe tala mi baproblème lelo nzambe ayaki kala boye kaka tolobi kaka o naleki nzambe asala boye te ah, mona kanda nde kiti monoko etengami eh, yo prie nzambe eh, faut beaucoup prier ye nayebisaki serge classe ya bazoba bazoba mpe ezalaka yo elere bakoti so classe eh, classe ya batala place abimisa libre oza na makanisi ya kobota eh, mama classe ya bazoba bazoba mpe ezalaka bokoti classe eh? bofandaka mokomso mona libumu eza kovimba po wana balakisaka yango classe te aloba nani wana eh, na nguba esika moko ah, yango eza koto lipe eza koto nyonso ezosama nde oyo mpe na zoba zoba oh, eh, zoba dimpama mpamba oyo mpe eh, ozolanda ye vraiment oyebi ye te oh, ozwi ngubu otie na libele ozwi lipo otie na libele ye aliaka bongo oza na makanisi tio bano tia na bafufu awa na fufu atiaka na ye mm, batia alatia yango awa eh. bobi kena tosolola ozolalisa nini na miso ngai hmm. eh. eh. wana fiere eh, tata nzambe zoba zoba motu soki so ebeba tala yango baproblème yango kolinga motu ebeba te oza komona azwi lipa awa nguba awa epuis abetiaka eloko na soki kote nini faut faire attention nakosolola na serge yo mpe solola na mobali naza mobali na yo euh, je sais qu'il y a un problème mais nga azolinga osolola na ngai te tiela ngai biloko nalia mama nakende na na badifficulté lelo sala mwa mbangu mbangu ou bien tonyokama te nakomona moto ya metro makeni nakoexplike nakoexplike ye azwa temps comme ye aza mokolo amona serge na bete de bosola mais il y a un problème nalia nayebi nanga eloko te mais parce que ndenge yo olobi ke mobali no bozosola te seke likambo fezala seke likambo fezala tia eloko nalia mama Pierre opeza pio te namelaka namelaka sozala badifficulté ekipaka te zoba lipamapama Alambi kitoko ti. Bien. Olikaka kama ba classe kobima kobima bolamba te. Eh. Je pense que soki nazotanga nde nakoyeba makambo oyo te eh. Tozoyoka yo ti. Wana sentiment biloko te. Maman, on mange d'abord après, ah, nous allons causer après. Quoi? Allô. Tosola après non maman. Eloko eza mpe polo. Ah, oni tuna studio nini? Est-ce que aza mwana moke? Yo kasi ako promettre likambo sans qu'il a réalisé yango. Ndenge eza bongo ata azongi. Osala yango kaka parce que aza na facture. Obanga pourquoi? Ya Diane. Eh, ekomi si soki azongi. Ongusana bato nini ko yaya? Oh non. Yo kasi makambo na oloba nga na mwa moke. Est-ce que nga nako forcer Serge? Balanga tout de suite. Par rapport ya makambo na ye ba dépenses ba nini un mosusu aza susu na mbongo ndenge akanaki te asala. Soki esengi azonga après asala yango. Eza yango problème te. Qu'est-ce qu'il avait dit Yaya Abiki objectif ne oyo alongoli pota ya Elia juste pour na libala. Et maintenant tu nous dis que non, asali makambo na ye peut-être mbongo esili azonga lisusu Yaya pour combien de temps? Ozomona aza mwana moke. Oh. Nayesaki bino bobanda biso na libala. Bozokende kozwa bandako so baflat na bino ezanga ntina. Après oyo azongi akoya kosala akosala nini? Mama nabi bongo te, nabi ata azongi akosala yango kaka parce que nga na Serge tobalana ambali na nga. Donc eza te aventure so ndeni non? Donc ye akoya kobala bana bakozwa ba 15 ans to ba 12 ans. Ah mama, mpo nazo penser na négativité. Eloko bana bana kati nga na Serge tobosi bana mibale. Tala erreur. Eza pe aventure te. Nga nayebi Serge bien. Bon mama, ye moko sikoyo ayebisi nga bongo. Abi nanga ata nazongi. Nako honorer ka ba parole nanga. Sikoyo nga na okangi na makasi ndeni mama ata yo moko. Hein? Ko ozonga quand? Babika message batisa maison. Keba. Zala éveillé, mobali balakisaki miso te ya Diana. Nasoki biso mpe kitoko mwasi ezalaka fleur. C'est le moment. Tika kozala ba confiance ebele ebele bongo ya, ya, ya Serge. Non. Non. Koba ataki na funa sala nini? Il faut associer maman na prière. Ba promesse na leki eh, okona ba mibale. Okona ba mibale, faut yebaka. Zala éveillé. Maman. Serge ambali na nga. T'inquiète. Tu vas finir kaka bana. Pousse la pointe. Nazo souhaiter bino makambo malamu. Bobalana, bosepesa. Mpe nga mpe babalaka nga papa na bino hein. Ozoyoka? Mama, nabala. Nayesa bino bien que Chris Christophe Mafuta oyo aza na France kuna ntango nyonso tu apesaka conseil mpo na bino. Abibatelaka bana baza ba richesse. Lobi lobi nga na konuna na kozalaka te bino nde soki napesi bino education malamu te eza mpasi mpo na ngai. Elise Matondo na Allemagne bango bali na mama Brigitte na Allemagne kuna balobaka na ngai maintes fois. Mama, yo fa mpona bato. Ah, il faut kaka conseil hein. Il faut kaka conseil. Bon, ça déjà bien non? Ah, ça déjà bien. Ça déjà bien. Mais surtout yo. Non, dans la classe na bino kosala sérieuse. Ngai bolingi kopesa nga soni. Bolingi kopesa nga soni, Serge. Ngai nayaki awa, soki nayaki pena awa ezali na kama libala na yo. Yo olobaki na ngai, papa, yaka mpo na makambo ya libala na ngai. Eh, eh, nakomi na 3 mois awa. Sikoyo libala yango eza bien ezali te. Hein? Lobi tobenganaki awa na ya Willy Etoka. Na mwasi na ye mama Jolie Etoka. Sikoyo ngai nakoyoka soni ya pamba. Wana azali moto ya mbongo. Ba Willy Etoka wana bazali bato ya mbongo. Hein, eh, Serge, okotia ngai wapi? Na wapi pa? Eh, nani oyo? Descendant ya Simon Kimbangu. Papa Dialungana. Eh, Francine Vemba, le millionnaire. Descendant ya, ya Simon Kimbangu. Papa, bato bakosala so bango azali moto ya mbongo, azali moto akosaka te papa. Oyo okosala ngai nakoyeba te soki ezali nini koluka mwana Serge. Eh? Soki omoni moi te yebisa ngai nazonga nakende na mboka. Nakesala bilanga na ngai. Soki nalingaka te soki nakoloba. Tata mwasi na bino, mwana tata mwasi na bino. Bobenga tata mwasi kaka. Judith Folo, livre d'or. Alobi ye asi abongisi eloko na ye aya kotika ya cadeau. Tika koderange ngai. Tika koderange ngai mwana. Yo mokosi na kotina pozo, okokende. Mokosi na kotina pozo okokende. Soki nakoloba na ngeka te moto arepondaka ngai. Nakoki kokamata mpe libanga na bambi yo. Zoba. Zoba. Papa, otangi Willy Etoka na Jolie Etoka mwasi na ye, otangi Francine Vemba le millionnaire, otangi bato nyonso otangi papa. Oui. Soki basalaki makambo oyo basalaki parce que ekomaki temps basala makambo oyo esalaki. Oui, nga nayaki naye Kinshasa mpo nasala oyo nayebisaki yo na telefone ke yaka eza mpo na mariage tosala bana bango oyo bazali. Hein papa? Mais soki arrivé ke nasali yango nanu te, c'est parce que makambo nayaki nasala na Kinshasa esimbi te. Esimbi te, moyen nasala yango eza te, nakoki kozonga même so nazongi. Natindeli yo mbongo. Bosali makambo na famille ya Badiane, makambo esili papa. Ah donc programme na yo ezali boye ngai nazonga na ngai na mboka. Effectivement, papa, parce que. Longola mo wana olobi. Non. Longola mo oyo olobi ya suka. Papa, non. Yoka Te nabi ngai. longola mo oyo olobi ya Yoka ngai. Longola mo oyo olobi ya suka. Yoka ngai. Serge, naza moninga na yo te. Deboui. Omoni ngai nalobi lisusu nazali zoba. Koko na yo. Papa. Zoba. Papa. Moto yo bako olingi okoti ya ofele na mboka mboka mobimba ekoma ya ye nakosukisa yo koko na yo okozonga mboka tokotala ngai longola bana wana longola esika bakisengi bayabi longola bana On va causer avec moi. Ah. On va cogner sur je sais mes enfants. Ne faut pas fuir. Non, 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 fuis maintenant. Bakima On va yo. causer. Ine, ine. C'est pas moi. Na respect osokoli Non, non, la question. kasi esika bayaye bazali ozokoloba biloko na miso ya bato Non, sur le nom de la bière. bapekisa oyo yango oyo Non, sur le Zwa non, mayele. sur le nom de la bière. Zwa mayele buyi Zwa mayele. Yo nde ozoyeba te oyokisaka soni na miso ya bana makambo azola bana serge oyo bapesaka respect ndeni mwa bana mike mike babangaka ndeni maka ozofingaka na miso ya bana ngai aza makutu na bato bango. ya maboma mpe bayebaka makambo ere moko eh, kasi oyebaka nde ozali moto bongo soki osala biloko okofusaka na nga bomi ngai atata na yo Ah, tika koloba Hmm? Zoba zoba nyama koba. Moyen eza te naoyeba te asala sikoyo. Makambo yango ezokontinue kaka. Diane, zalaka mpe mwasi oyo aza mpe nzunzu te. Yo ozala so ozoloba maloba na yo eza kaka pete, eza kaka pete. Oyebi nga, hein, namonaka basi so baza lokola ba moni mado madova, mwasi ya motana, motema motana, oyo ateka na gambela. Aka soki aremarke ke mobali naza na problème moko ezosimba te na ndako, ayaya, akoyeba papa nasali yo nini, mabe nini nasali yo, mposo nasali yo likambo, nakoyeba ke nasali yo likambo. So mpe nasali yo likambo te, nakoyeba ke nasali yo likambo te. Yo yebisanga eloko nini ezose passe entre nga na yo, ndenge baloba na mobali. Diane. Mais ya Nicole, nabi eh, nasali plus que ça. Oh. Mais Serge aza motema makasi. Batuna ya motu ndenge nini, basola na mobali ndenge nini, mpo na oyeba susu te. Yo loko oza ya na ngai, meka mpe koyebisa ngai nao ndenge façon façon mosusu eza nde basola na mobali. Ezali ngai nasolola na ye parce que nasolo nde ndenge nyonso basolola na motu, azolobaka elo te. Sikoyo ngai nasani naganga, koganga mpe ezala na solution te. Nayebi te, eh. Nazolinga nayeba ayokaki likambo, mpo soki ayokaki likambo, aloba: Diane, ta likambo oyo nayoki. To soki ayokaki, bayebisaki ye likambo mpo na yo, akoloba. Yango mpe eloko ngai naolinga nayeba ya Nicole na ngai, nasala nini, nasala nini? Non, namona motema makasi ya modele oyo te, nayebi te, nalembi. Oyebi eh, bino nde bato bozwa bachance ya mibali yango eh. Mibali oyo amonaka azosupporte, azolisa, azosala o nyonso, ata ndindi aswi ye twa, fumi aswi ye twa, lifo akanga kanda. Nga lelo bato bofinga yo, otelemela nga kutu mpo na mobali yango aza voyo, aza boye, mais ye ata ayoki likambo na nga mabe, akokangela nga kanda te, akoya atuni nga mpe ayebisi nga motu alobaki yango. Yebisa ye soki oza na problème na nga ou bien moto alobaki likambo mabe mpo na nga na mwasi na yo, yebisa nga, me nakotuna moto yango te. Eh, eh. Eh, mobali no nakoki ye te, nakoki ata moke te. Na conscience na ngai nayebi ke nasala na ngai elo ya mabe te, conscience na ngai eza Ah. tranquille, mais eyepesanga mpasi parce que ovanda na mutu aosilika, oyeba te osika pourquoi. Ndeni makambo ya libala yango ya bino kasi? Ye moko alobi ayebi, aoréalise yango kaka ata awa so alingi, ata soki azongi, ata soki azongi aosala yango kaka. Diana. Nga na force likambo ya koya libala, nga na koforce te. Bana baa na kati deja, mama ti azwa ndako mpo bovanda, seke likambo eza ayelaki makambo oyo aya na likambo mpe eza na motu moko oyo alingi abebisa ye motema. Nga ngai te, naosambele Nzambe ama ya moto, nakosambele Nzambe ama ya moto. Ngai nabandi kobelela Nzambe ama ya moto, kitisa kita. Est-ce makambo oyo mama Modibo ayebi yango? Mama oyeba ndeni na banda na koexpliquer ye ndeni, mpo nga mona ye mosanga na mpasi na mawa. Totaka mama ngo ndenge Nzambe aomema biso, soki esimba, soki mpe bon, esimba kaka, mpo nayebi ke nasali eloko te ya mobali na nga. Ah, so yo mo ozokanisa kosala eloko te. Problème eza nango te. Eh, elingi opesa nga tension. Po ta nga nalia na nsima no makambo nebeba. Ah, leki na nga tika. Mama ngai nakei botika malamu o nakei kuna mbandaka o loseko loseko mama mbote mama e yesu azali na mama botika malamu o loseko loseko mama mbote e mama e yesu azali na yo tokuma mitu tosambela Otofukami baombo tokobika e mama e toluki yo elikya ya ba muki ya kobika e mama e toluki yo Maria Maria ngai oyo mwana mama Maria natiki bana maboko na yo yo ozali mama mbindo te mama batela bana oyo makila na yo ezinga bana oyo esika batikali na libala na bango bazala malamu batela bango batela bana na bango sunga biso na nzela tokotambola likambo mabe eyela biso te mikakatano ya biso te tokokenda masuwa mpe likambo mabe te totondi mpe tokumisi yo ozali nzambe amen eh? Serge kosaka na mama te ndenge ezali wana azali mama mobimba kosaka maseki te bana basakanaka kuna te naza ntango na ye na ye okuta yo mpo yo ozalaka kizito ozalaka kizito ntango naye kokuta boye nazalaki na esengo makasi kopusa bana bapusa kota mama te kopusa bana eh, eh, ba maseki awa te Hein, yaya hein, mama mama Diane papa donc oyo biso tozali bata katolike biso tozali bato maison mère oyo kaka katolike biso ye nga mpe nazala eh, ngai oyo mwana mama nazali servante na katolike ah, ngai yo soki ezalaki ya kolongola olongola ngai nakende yango kuna malamu mpenza nakende yango nakende yango ndenge nini nakende na ngai te voilà papa nakende na ngai te ya sel tika kolanda ye tokokende nga nakende natika camarade ya se natika ya dadi na nga na nani dadi asani yesu aye abenganga sheri abenganga sheri natika sheri nanga natika sheri nanga na nani tosambela nzambe naboma moto oyo nasala boye papa boyiboyi bokende na kimia nyonso tokei na kimia nga natiki molonga nanga mpo nakende na kimia kasi mwana ya papa kipilikila oyo aza na mboka kuna okomona ye te mama ye wana osepele na wana te osepele alain kake alain kake alain kake wa poto ndeko na ye azali kuna na mboka mwana wana dadi abenganga mon amour yo ye aloba yo oza mobali ya sheri aza na ngai moko nzela ezala bien otika na kombo ya yesu masiya abatela yo mama bino ozali bana nzambe eloko nakoyebisa bino boza bomoko telefone napesi yo soki nakomi na bando benga na merci en tout cas likambo ezali te papa mm. kaka ndenge nayebisaki yo mm. mwana mama kulutu na bino kobengaka ye heure nyonso ye azali na obandaka kobenga ye abengaka ye mikolo nyonso mm. Francis Mvenga. Francis Mvemba. Mvemba. Ah, bengaka ye. Le millionnaire. Eh, bengaka ye azali moto. Ye azali moto. Bitumba ezala te. Mobulu ezala te. Biso tozali bana mama Maria. Oyo nasambeli boyoki yango. Biso esengo na biso yango oyo nakomona. Oyo mbongo nazwi yango. Mwasi mosusu akoza motema mabe, opesi papa mbongo mpona nini? Yango na yango. Yango tokumisaka biso tobaka. Yo lelo esengo esengo Nzambe tomoyembela. Papa voiture ezela bino. Nzambe biso ya lopango na tibia. Bon, tokei. Voiture ezela bino papa. Ya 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 yebisa ye ya Serge kobosana te yebisa ye. Nani bakoyebisa? Mon amour. Ayebisa mon amour. kaka soki okei natikala kose pose baquestion na nsima pourquoi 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 non so olingaka ngai ongo osala eloko oyo osala te komo kookende ovoyage bongo makambo ngai natunaka o chaque fois olinga répondre ngai te ti sikoyo naoyeba te ngai nasali nini nasi nayebisaki yo ke naza na problème na yo te naza na kanda na yo te naovoyage mpe na kanda te hein? oublie makambo nyonso tu wana naza na kanda na yo te naza na problème na yo te bana baza wana yo oza wana moi je voyage nayebi ke nazomema bino na motema sauf que ndenge nakokende boye ndenge nayebisaki yo mpona mambo ya facture nakotinda mbongo basala mpona mambo ya facture ndenge nazwaki facture na bino si serge oza problème na ngai kozala na barrière pensée wana problème na ngai bebe nayebi yo bien nayebi yo lelo te serge pourkoi olingi osalaka elo moko osepelisa ngai oyo oloba eza mosusu mais oyo olakisa eza mpe elo mosusu esali yo nini eh? Diane eh, pourquoi ozolinga nakosa yo eloko na nango mposa wakosa arrête de pleurnicher na voyage akati hein arrête ça veut dire quoi hein ozolela lokola mwana moke boye pwani nayebisi yo naza na problème na yo te naza na problème na yo te programme ndenge nayaki esimbi te nakei nakei na facture nakotinda biloko nyonso nakotinda mbongo epa papa lokola papa azawa et on va l'arranger qu'est-ce qui ne va pas hein? C'est rien. Donc, oublie. Ah, chérie. Oh, Suzuki Tomina. Yoyebi teke na kisasa ekoma soki olingi okende mama boni donc tokoki kovandela kote ya kinkole donc ntango tozovanda na kinkole wana kasi donc tozolia liboke ovandi soki kaka ekoki comme boye ya embouteillage ezalaka mpena te tokoti kaka mbala moko juste kaka nga nakokenda lipapa nakendaka nakendaka nazongaka salaka sa tokende mbango mbango non lipapa kaka mama tu, tu, tu amènes mon sac ososaki déjà makambo nyonso nyonso nasisaki déjà nasalaki cheki lobi na misu na yo ah, et tu amènes mon sac toki tovandela kote kuna ya kotaki nkole wana ça va ah. mavuanga eleki mingi amen ah, mavuanga na ye oui mavuanga na ye esaka na bivongisi epuis mavuanga na kibulane na kati nga nakangi monoko na tokosola na nzela diane sango vite fait ko Allez bébé, papa part déjà oh. Mmh, tu restes bien. Yaya, allez, sois sage à l'école, hein? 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 Oh non, ne pleure pas, papa va. Je reviendrai, ça va bébé? Je reviendrai, je reviendrai. Tantine, au revoir, hein? Au revoir. Nga nakei. Nakei, tokei na dadi. Alors, nabandaka obengaka bino. Ça va? Ça va, merci. Bon voyage. Mobali okende eza na esengo te dia. Hello te, osoli déjà. Na makambo oyebisa ye ngai na oyo baproblème bobongisi na bino. Nzambe kaka ye moko ayebi na motema motu ngai nayebi te nasala nde na matoi nazoyoka eloko eza te mais oyo naomona c'est différent. Suspense kaka toujours. Eh, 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 eh. Ah, courage kaka eh. Bon, eh, ba caprice mibale eh. Mibali namona bango kaka baza lokola mituka. Mutuka omona nde eza notamboli nango lelo. Lobi oza eyaki biali odemare boye eza kodemare te. Hein? Ozosepela na yaya te. Donc obengi rapide rapide bon eza ndeni omoi yo ya motu na ngai nde eza na cope eza oyeba moko mosusu obenga nga cope moko ya camarade no josé kasango oyo ya français voilà na camarade na yo aza na mboka ya fioti avanda gile tembo. Oyebi kotia nga na bakopa bien. Parce que oza mutu na nga. Ah ben comment? Bonga so na ziko po ani na tshao te. Yo mutu na nga. Omondi eza na na cope to sala. Yo bima oza na Afrique du Sud, oza ka te. Parce que eza cope ya bien. Po mutu pe, hein? Amona que oui, masolo to bete eza vrai. Na comprendre bien te. Tosa cope nga na yo nabima neti nauta Afrique du Sud. Navanda na Kinshasa te. Efuta. Oh, efuta te lokola boni. Wana ba camarade na ba Afrique du Sud, na ba Cape Town, na ba wapi. Neti ba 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 combattant Cape Town bokopela na bango bien. Sikoyo il faut Kata. Oui. Kata kata mutu na ngai te. Air, Air Force bokopela na bango mpe bien. Ozo comprendre sikoyo yo il faut tanga bato mingi beaucoup plus ya Afrique du Sud. Po moto yango comprendre eh. Ba maître raisin, ba maître Kelly, ba maître Zulu, Zulu Kupanda. Donc il faut tanga bato mingi ya mboka wana po ba comprendre que oui, ozala wana to tanga vraiment Cape Town ato yebi na yango te. Mais tanga Cape Town eza boye. Hein? Pretoria, Pretoria eza boye. Eh, Durban eza boye. Masta na ngamo. Yebe mutango akuta Afrique du Sud. Yoka. Ye eza makambo kuta Afrique du Sud te. Yaka makambo yo bimaka ozala na Afrique du Sud. Ozo comprendre? Ozotanga vaya bamboka nyonso badirba esika eh, nani claver dibo azali tout. Cape Town natangi ba Jesaki mon grosso. Ah, bon. Jesaki oh Jesaki ma mon grosso. Natangi bato ebele na na Cape Town bazali hein? Ba James Katambwa ba, ba James nayebani ebele na Afrique du Sud nabetelaka très bien. Okay, d'accord. Yo banda kotuna bango na kati ya lisolo ni Afrique du Sud eza nde nini mboka wana eza nde nini zwa géographie ya Afrique du Sud na motu esili match ya bien. Bon, bakotina mpe livre ata na FBT. En agence ya FBT misala nde. Moi avance mpo na yeba déjà argent. Avance ya nini ozotuna? Cope mpe oyebi te mama moko bandi ka avance. Nazaka G na uta Afrique du Sud mama mikolo. Nasala mwa tenti. Yo moko kuna ye kuna ba. Nasala mwa tenti. Hein? Ok, c'est bon mutu na ngai. Non, c'est non, c'est la peine là haute. Ok, avance eza. Aumela kuna kangami kuna to ndenge. Ah, oza calme. Yo oyebi ke tosi tosololaki. Diane, Diane, Diane. Oui. S'il te plaît Diane, yaka nanu. Oh, ovandi kaka kuna. Bonjour. Bonjour. Nayebisaki yo te, eh, nabosana nde oyebi so. Oyo cousin na ngai, eh, cousin na ngai Christian Petit. Ah, enchanté. Ah, merci. Oyo petite sœur na ngai nayebisaki yo ke navanda epai na ye mpo ayaki koluka ngai kuna na ndako. Mama ndabi te azalaka su kuna ata koma ofanda epai leki na ye yango aye kota to afami omoni ndenge ozwa nga zwa ye mpe bongo. D'accord, problème eza te nayambi yo. Ya Nico nazanga kati kuna kasi. Oh, tokofanda te. Baye na ndako nokami kuna eza bien te. Tovanda topartage ata mwa bière moko moko. Problème te, wana ndeko na biso. Ya biso nyonso. Mais ozomona nga gentil hein. Ah, merci. Mboka na bino nde moi chaleur. Oyo Afrique si c'est mo boye moi tozala na biso mingi na malili. Mais Kinshasa nakokoka biso te. Nakokoka te vraiment. Biso tosomesana moi yango mais tokokoka te. Mais faut tozwa mpe bafoto souvenir eyebi kaka te. Oyo ndeko no te. Tozwa foto. Ochange te ebakata, ochange te. Na change okoya boni. Te beauté ezozalaka ya bana mike. Tika. Obi jour wana azali na Yoville. Obi ami moto azali na masina boye Blaise Kalati. Beauté plus l'argent. On doit beauté plus l'argent. Ah, Blaise Kalati wana. Ah, bon, abengaki yamba ngana bien te mais. Ah, ça. Ayi moi pe yamba bien te. Non, solo. Ete ya ye. Abongisa oyo yamba. Ya Nicole, s'il te plaît, pesa nini? Mais boso aza makambo na ye moi yamba téléphone passe. Eh, te ye oyebi ka obwakisa mpe bato mabe eh. C'est pas bien bato mingi bao se plaindre mpo na ye Blaise Kalati yango eh. Beauté plus l'argent. L'homme ata ya Jésus. Voilà. Ah, mais Asanga te. Taza bien. Te mikolo nyonso ya mabe nayoka ba rapport ne mingi. Diane tozwa ba photo souvenir taka moto azalaka te. Eh tango po bilongi yango mpe ya biso eyebanaka kati. Nani? Yakanga biso photo. Kangi biso. Mais Nicole, na bete coopération na fondation na biso. Fondation ya bino? Fondation ni? Pas d'hôtel songa bao. Ah, na Pretoria fondation docteur songa bao zo yede bato ebele. Docteur Eh te, kanga biso. Tokanga mpe na bana ensemble biso nyonso boye. Grandi viens. Les enfants, par ici. Allez. C'est vous là. Euh, mam, comment, comment tante Diane Tante Diane. Euh, tante Diane, tu vois quand on fait photo te Ba hein? Eh, Ba photo souvenir. Eza photo souvenir na. Ba kanga bino. Oui, na omona ye lokola ami na nga oza na na, na France, fina bwilu. Ah, oui, oui. Bakoka na fina. Oh. Na na ba teinture na bango. Boni. Aza bien. Tokanga na bana. Sima tokangi na biso. Ebaka takanga biso ko? Eh, non, kanga. Ah. Wow. Sikoyo nga na, na, na Diana, ayebaka taka biso mbale na na tantine Diane. Eza fakisi la, ah, souvenir, so na ye nakobimisa mwana monene. J'ai pe limisa nako nakotia te. Kanga sima. Mais, eh, tante Diane, s'il vous plaît. S'il te plaît, tante Diane. Soki nayeli biloko, osomba mpe babiloko ya basi ya mike mike basak. Ouais, nazala nango mingi besoin mpe. Mpo nayaka nango nayaka nango. Naoyela yongo. Nazaka un mois na Cape Town, nakutana na maître Zulu, ba maître Raisin, bango tasala yango bango bacha. Ebele, hein? Nazali boni yo? Très bien. Nakaka jour wana olekanaki. Nalekaki mais ozali te, basengo okende ba courses. Ah, nazali na mosala. Ye vraiment heure heure vraiment azala na ndako te eh. Loba kaka lelo kaka ndenge azala na Mais ata ba dimanche. Dimanche nazalaka na ngai. Dimanche nako invité kote ba ba mimo invité biso tozala na ebakata ata na yo ozala bien dimanche. Eza après midi so outi outi ba église na yo. Tozalaki na programme oyo dimanche. Programme wana dimanche yo ke Obosani petite sœur na nga tondo ozala ne mingi mingi boye ya kitoko ya pembe boye ya taille boye divine passe. Ah divine passe. Eh toyaki na makambo faye tosala na ye dimanche wana po aza akiniti. Aza akiniti. Pe tokeki nkole banini. Mais pe so bokoki invité parce que bana poto pe baye ebele ba désir mawete bauti ba France bazoya. Ezala yango mpe bien tokokende na biso mpe mai ya pembe famille mobimba famille mobiala mobimba baangele mobiala baliliane mobiala apôtre charlie mobiala ya solo ye bapriere nde nde ezalaka makasi e so ozokangama mingi na bapriere ne baretour ebanda ozongela bato oyo baosala mabe aza moto ya bapriere makasi e mama tika Mais ko invité bango parce que eza bana bana poto na biso ba Didi Mawete ba ba fille na Bwilu la première dame de, de France aza pe wana. Na bana Angola pe basangani ba Nadine Mandalay auti Dubai Nadine Mandalay auti Dubai. Eh boni moninga no akoma ngala. Ah oh akola esanga oyela biso soki ayaki dimanche yango ça fait plaisir. Ah Diane eh tala tokosangisa biso kaka tokenda biso kaka sanga. Eza te. Eh Diane. Ok kasi Ah, bonjour. Savi yo mpe soki omoni bayaya bazosolola lifo kata ka lisolo mona azala mwa mabe ye Nicole nga na obima te zalaka bien nde Diane azalaka yango omoni nga nakangama mingi na Diane moto akosalaka Diane mabe nga na nsima nde nazobundela ye mpo aza mwana malamu Ah, C'est ok, bon. c'est bon. Diane mwana malamu Mais aza po aza vrai chéri. Yo oza ndoki. Oza ndoki. Mokolo koyeba. Ah, boni. Mokolo koyeba. Eh. Tobeta okali tobeta ngo ya soin. Oza na Tosala charisme dimanche. oza na charisme Tosala zala na nga mona oyebisa yo nabi e mama nyonso na oyebi so sikoyo christelle oza leki na nga koyesa mama te leki na nga pardon namoni moto na partage ne yango te nazomona kutu nde na bando oyesa mama nga mona oluka façon nini nakoyebisa ye problème yango nini nabombela mama ya Diane hein mama koma loka camarade na biso tozalaka ne déjà bien si un problème pourquoi pas nayebisa ye bon c'est bon naloba ne te problème yango nini problème eza eza nini ndenge omoni ngai ya no ata so omoni ngai naoseka na bato naosala na nga semblant na kati na nga Naosouffrir. Nayebi te mabe nini yango oyo nga nasali Serge. Na conscience na nga naomona eloko te ya mabe oyo nga nasali ye. Ti Serge tozalaki ne awa, tina ndenge azongi totikali na biso koyokana te. Makambo oyo abombi na motema ti ake nango natikali mpe koyeba te soki nini. Na souffrir nayebisa yo ovanda na moto moto alingaka kosesanga bien te budaka budaka kaka akangakangaka elongi ata otuni ye problème nini alobeli oyo te ti ake ndenge ake bongo nde natikali bino oyeba te problème yango eza nini. Donc boumeli nango si je comprends bien. Oui. Oui, tu as raison. Puisque nde ezalaki liboso ton Serge aobenga nga nalandaka ye ndenge nosala mpona bacourse anda osala wana abenga nga lisusu te. Aobenga osu ndenge nini? Le jour mosusu kutu na ngai nazwa likanisi nayebi somo na na boxe na nga ngo peut-être namoni akoma na ye ka ndenge wana donc akoma yo mpo otunaki ye oyo alobi kaza na problème moko te. Na basuka awa avant voyager akomaki kosala neti koloba kaka ke non na problème na yo te. Natuni ye sikoyo mambo oyo oyelaki osali yango te ozozonga oh non même si naza te na orealize yango kaka eza facture facture bakendaka nango mpe baluki bakangisi bakangisi nango eza problème te objectif oyo eyelaki awa eza likambo ya facture asali yango te bonde place nde okende osala yango osala nango te ye diane seke likambo ezali donc na nyonso mpo osalaki mpo osolo na ye tellement alobi te donc seke ya quelque chose qui ne va pas Nde sikoyo akendaki bongo na kosola na telefone temperature nde eza kaka nde kaka akendaki kaka. Bon, azoloba kaka nayebi na korealize naza mambo ebele awa oyebi kaka baréalité ya poto naza mambo ebele awa boye na boye ah songa na bando tuna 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 ye kaka ti mokoni eza problème te c'est pas dit que nonde olobi mpa na nga oloba loba mpa bato mosusu non bomba ngo kaka ezaka secret ya yo lokoko oyebisi nga eza secret na nga mama na oyebisi te kanda ndeti lobi kuta alali te tomo ezo déranger makasi ayinaki ebakisi so makambo likolo mpo na bomi to nini bomemela mani natie mbongo mo wana fala ozongo kende omemela mani nazwa eza mpe trop tard Ah, ebakata eske makambo ozoyebisa yango ozoyeba gravité ya likambo yango ebakata ozoloba nabomba yo ah nayebi te nabomba yo na likambo oyebisi nga wi nabomba yo eske likambo yango eza ya solo to ya lokuta eh, mama jolie eh, nakoki koso te omoni diane aza cousine na ngai aza mwana mama na ngai na bolingo namonaki oyo na premier jour nayaki awa ndenge oyambaki ngai okabeli nga mbongo pe o continuaka kokabela nga soki omoni nga ah mama yango na oyebi soki abomba nga bomba ngai nga moko deux fois mobimba Diane a presenta nga mobali mbala liboso a presenta nga abina nga ka bomba bomba nga ebakata ya na ngai ya Nicole Nakosala nini? Nabomi mbala liboso, mbala mibale. To naye komona sikoyo modele oyo oyamba nga mpe so na na problème. Ah te, nakoki kovanda likambo na motema te. Esala nga mpasi nde ndenge ozalaka na Diane, nde ah ozwaki lokola mwana. Ah Nzambe na ngai, moto azokufaka nga vraiment ebakata namonaka mpasi oyo nakokoka te. Ebakata na obomba yo. Na obomba yo mpo balobaka moto ayebi so likambo seka alingi yo. Luka oyebisi nga nakobomba. Mais Diane motema pasi nakoki kosupporte likambo oyo te mobali no aza baprojet abike yo osokoli osobebi ozali so mwasi agu na ye te a ah, motema motema ah. nayaki na nga mpe kaka makolo Tellement likambo yango esalaki nga mpasi na motema. Nabi ata makolo makolo nayaka ata kaka ma campagne ya mosika eh. Nayaki kaka makolo makolo kolongwa Bandal ti ma campagne. Donc na ata na eloko te. Nasalaka yango mpo na bolingo na yo oyo ozalaka na yango epai na nga. Ata un naza ka nde omoni nga nde naza boye. Naozonga na nga mpe makolo. Nayoki ebakata na opesa mbongo ya transport. Te mama komitungisama te na okende na kaka makolo. Te oke makolo mpo na nini? Ah, ebo makambo ya modèle oyo vraiment. Nabombela yo makambo ya minene boye. Mama batela kaka kimia mais bomba nga. Merci. Courage hein. Mais bomba nga kaka. Mama kaka nde tosololi hein. Soki obombi nga te nabona kota prison. Bomba nga vraiment. Eh, bonjour. Bonjour. Nga kaka ndeko ya Diane. Ah. Mwa ba problème eza makasi vraiment yango moi toyaki ko arrange yango. Aobela? Excuse yo nani o? Nga camarade ya Jolie. Ya ya Diane. Te oh, nga camarade ya Diane te. Nga camarade ya Jolie. Nga nake na nga kasi. Oza na problème? Ah. Naokoka te pasi na motema na na choc. Mais ça va passer. Courage hein. ovoyage na makanisi boye nini problème ofia nayebi te eloko nini oyo ngai nasala na mokili bofia mpo ekomela nga lelo oyo ekomeli nga lelo bofia eske okokondima moto lokola diana abima na papa maviokeli ah yango yebiso makambo ndeko na ye propre moto mosusu te ya kodefa te ndeko na ye ah bon oh attends no tokutani na porte awa esi nga mpe aza makambo ebele ye ndeko ya jebo nakipaki te mpo nayebi ye mpe te diane akosala nga boye te bofia nazwaka diane leki na ngai akosala nga eloko ya boye te mobali mosusu amoni te kaka oyo ya nga maviokele nazokabela diane bambongo nyonso aoluka na osala mpo na nini naboyi ke mwana bato loka azosala mpa na ngai nakozwa ye mwana na ngai azala na nyonso azanga eloko te mpo asala nga mabe te siko na nyonso nyonso yo olobi nini ya mopusa omoni mwa mwasi na génération na nga basi mikolo bamoni ayeli koluka mosala me miso noyeka na papa bato alinga ye mpo ebiki bapapa bafutaka bien ndeko na ngai mwa likambo mwa mwasi ana intérêt moko takosa mpo andeko na ye so ozalaki mwa petit mwa quartier toko tomona zuwa yaya zwa décision mpo na mwa mwasi na diane fongola misu yo mona te mama sele makonda na mobali ne papa dakin yaya tika age te omwa mbote boye afongoli misu yo nde olika sofe na ndako mifandisi na yo donc tokita tomata eh, na réception ezali mwa mobali okisanga solution ezwama nazwa solution te me na moi mpo oza na kimia wana mobali bosali mariage kozwa paniki te so mobali alingi mo eloko mobe ya mokie oningana te nayebi ke eza mpasi ma ezwa kimia esali nga mpasi na mutu na mutu mpasi oyo namona mobali na nga ti tokóma lelo nde nakosanga boye te boyebaka oteke mwa mwasi na réception azalaka te wamia te batia mwa mobali ozwama décision ezozwama ça va problème ya te Jolie. Jolie. Mais nazoloba na yo. Nafandi na table nazozela otira nga biloko nalia oya oyo ofanda naluba na yo ozokangela nga elubu. Au geste eza nini? Mais nazotuna nani? Papa, kosalela nga semblant te. Ke tuna mwasi na yo Diane. Ke tuna mwasi na yo Diane. Nga ma mukolo lokola ngai nayebi eloko te na salite Diane aleki nga na nyonso. Ah, naye ko comprendre. Yango banda koloba na nga ke Diane asalaka mosala malamu, zala na ye malamu, aza mwana malamu, zwa ye lokola mwana leki na yo. Nzoka po akoma mwasi na yo. Papa okoki ko utiliser nga boye te. Mpo na nini? Okomisi nga papier hygienique. Na comprendre bino mibali. Nayebi te so bolingaka bapesa bino nini. Na flat wana ou bien nga ou bien Diane. Po nga nalobi yango wana. Etikala bongo. Diane basi ya Kinshasa nazwa lokola leki na nga lokola mwana na ngai oyo ofuti ngai ya kobima na maviokele Diane okamwisi nga Diane esika tobanda na mobali na nga oyebi te pasi oyo nga namoneli maviokele alors ndenge eza na okokabola nga na ye te mpo nayebi so bien kobanda lelo luka ba disposition na yo awa te ou bien nga ou bien yo mais wana eloko oloba te mama yo kasi so ozwi mobali ya moto ozobima naye kobatama moto akoyeba te olie kwanga na kobatama eh. ntango oboki makasa bakangi yo omoni elongi no eyelakisa abula andumba nayebisaka oti sere na ngai nanugata ye ana mobali ne blaise mawete alobi mode banda kotala mobali na ye bango basala un mois basala une semaine likolo na yo mama obi basi koma baluka mosala bazwi yo salaire ya bien oza à l'aise yo kasi obimi na osala eloko te wana papa na yo te kotala yo mwana mwasi boye mama linga mobali ya age na yo te tala age na nga tala age ya maviokele obanga te oyo kobenga papa hmm. te basamblaki ndoki okozala ndoki yo eh? omoni nde eza na mpona lelo nga na yo esili nayebisi yo bongo oza eloko aloba te diane oza eloko aloba te e taba diane mosusu boni boye ko oyo nalobi yango wana etikala bongo moto alongo yango aza te Pardon nayebi elo nasali te so nasalaki elo mwa mabe nde na pose acte mwa mabe pardon limbisa ngai nao perdre mosala elo mo oyo nayebi te papa eh? est ce que botika ngai te nazala place na ngai vraiment ve na bino ntango molai papa boyebi ngai bien nakoma lokwa mwana bino non nasala eloko ya mabe te mabe nini oyo ngai naoya kosala lelo eh papa bonyokola ngai boye mpo na nini mobali na ngai kutu toyokola su te nayasu na mosala baproblème nzambe na ngai papa s'il vous plaît bokanisa ata malamu na ngai ata ya mokie so nasala eloko ya mabe bolingi bobengana ngai kaka boye bopardonne ngai s'il vous plaît yokela ngai mawa En tout cas, nayebi likambo te. Ndenge yo ozoloba oyebi likambo te, nga mpe nayebi likambo te. Nayebi eloko te papa na ngai. Mais nazo comprendre te. Soki problème yango mpenza au juste eza nini? Mais likambo eza te. Nayebi ndenge osalaka mosala. Meme bakiria oyo Musa addition ntango aya awa atuni Diane nayebisi ye te aza na baproblème moko familial. Meka nanu ofanda na ndako comme ça nga na koluka tobongisa yango ozongela mosala na yo. Omoni eloko yango maviokele na position oyo après bowangala bino mibale diane maviokele kobanda lelo mwana mwasi oyo namone awa te kaka nde nalobi ubie nga ubie ye aye ndumba bima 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 na misu nango oza eloko oloba nga te diane bima bima nabi bima kotala ngai te boni boye ko papa yebisaka na maviokele eloko nini ozoluka oyo ngai napesaka yo te oyo ozokanga malamu wa mwasi obosani esika towuti mpo lelo okomi boye ongo sabote nga maviokele yo oyebi mwa mwasi oyo oyebi ye bino mobali bokufa kaka boye donc omoni ye kaka boye olingi ye etat dame na ye oyebi te eza nini papa eza nini mavioke bino mibali bozalaka boye mpo na nini tala nga nao nde naza boye nakoki na yo te nabongi na yo te nyonso olukaka napesaka yo Nayebi te kuna so ozolanda nini. Ah bon, na comprendre yo maviokele. Musala malamu banda oyebisa nga salaka na reception yango oyo. Ah, musala malamu yango nde yango oyo, na comprendre yo. Mais tokotala. Nini? Maman, naoyeba te nini eyelanga. No comprendre eloko te. Nayebi te. Nasali nini? Eh mama. Nini? Mama nyonso ezolandala na nga be pourquoi? Nini elandi yo? Mama, nalongwa mosala. Quoi? Diane! Osali nini? Ebandaki mpe ndenge nini? Ekoma ntina boye. Diane, osali na mosala. Mama kobombela na mama na. Yebisa nga rien que la vérité, yebisa nga vérité. Yebisa ngai maman, nini? Maman nyonso eyela nga na oyeba ti na scène. Subitement boye patron na nga abengani nga soit disant na obima na mobali na ye. Eloko nasala na vie na nga te. Na respectaka mosala na ngai mama. Na respectaka patron na ngai. Libanda nde nini na bando obima na mobali na ye. Nayebi te azwi makambo wana wapi, ayoki yango wapi. Eyelekela nga meme. Ah, c'est trop. Mambo elanda nga ebele mama. Oza mama na nga peut-être que so nayebi soki omaka mosusu avant. Ya mosusu olingi olukela nga ata solution. Makambo ebandi kaka na oyo ya mosala te mama. Na bandi osouffrir depuis kala. Oyebi ke ti tozalaki na Serge tobandi oyokana su te. Tina ndenge azongi bongo totikali ata koyokana te. Naoyeba te nasali nini makambo elanda nga mama. Nasali nini? Nasali nini mama na ngai? Diane, nasolola makambo nyonso tuna Christian Vini asaki ayebisa yo te. Po eh, oyeba te mama. Likambo yango mpe towelela sasi lelo nayebalaka te. Ayebisanga eloko te. Nayebi te mama makambo elanda nga boye nasali nini? Diane. Mpe batikela nga ata mosala na ngai nalongwe su mosala. Diane, tika na kolela. Okende koyebisa Christian vi ndenge nini ngai mama na yo. Nayebisa ko à chaque fois que mwana mwasi aza toujours secret na mama na ye. Il faut koyebisa ngai c'est un problème, yebisa ngai. Mama, ok mama tala problème bona boye bona boye tokoluka ta solution. Ye okomisi na niveau oyo tina Serge banda kokana bino te. Azongi ti na poto. Okomisi na niveau balongoli mosala. Ozo préférer koyebisa leki na yo, koyebisa nga mama na yo. Kolela te. Epai ya Nzambe solution ezali. Okovivre ndenge na nini? Diane. Komitungisama te. Nzambe abongwani te. Yo kaka nayebisa yo. Il faut avoir la foi yaya. La foi nini mama? Kuna dana kuna banyongo ebele na ndako. Banyongo ebele Serge atinda. Il fallait koyebisa ngai. Hein? Yoka nayebisa yo. Ndenge nakangisa ata moke moke na mosala na ngai nafuta ndako. Trop tard eza te. Ngai naza mwasi ya kondima. Naza mwasi ya kondima. Oyoka nayebisa yo. Omoni kaka nde naza ba relation na ngai na poto. Elisa azali. Yoka na bana kolela te. Chris Mafuta azali. Akotika te yo mona pasi. Naza bino mibale kaka. So nakoteka ba super na ngai. So nakondima natia ba locataire na ndako na ngai. Noko ata ndaka moke. A cause bino bana na ngai nakosala yango. Mais yoka nayebisa yo. Omoni Serge nakolakise ke ngai naza mama. Akosaka ntina niveau wana te. Tokosala biso niveau te bakozongisa na mosala nzambe oyo ngai nabondelaka nzambe abraham nzambe ya sara nzambe ya isaac lobaka akufa soki nzambe wana changea te nazoyebisa yo bakobenga yo nzambe apotre ale badianyama ako bakobenga yo okozonga na mosala longola mai ya miso Livre d'or azala na ba problème aya ko exposer epa na ngai. Napesaka ye conseil, ayokelaka ngai, azwelaki yango solution. Ebongo yo mwana nga moko naboti. Nzambe abongani te. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Yo okozonga mosala. Ngai nabotaki bino naza na problème na mutu te. Nakendeki na bino epai ya nganga te. Nabotaki bino normalement Nzambe nde apesaki ngai bino. Donc boza bana oyo ya lipamboli. Donc ngai moto akosala mabe likolo ya bana na ngai azali te parce que moi je prie. Je suis une femme de prière. Donc sakana bana nga azali te nakokota jeune. Il s'agit même nasala jeune ya Esther ya 3 jours, jeune ya sec. Nakosala ba cause ya bino bana na ngai. Boza mitu, boza mikila te. Bible ekosa te. Eh, Jolie, soki omoni nalingi tosolola na yo awa, toteki ndako eza mpo nayeba Ngai oyebi pension dejà nazwa na mosala mbongo ya pension nde esala na tonga ba flat oyo eza mibale moko yango oyo moko oyo die kosonika isha ageraka me oyebi ke nafandelaka mingi kuna epai isha mpo awa diane abanda kosala bamaka te sikoyo osali effort diane alongwa mosala Awa moto ya kosala awa eza te ekomi na ya kobanda obanda ntongo ti pokwa soki bato baza ebele nakomi kolala bana nyonso oyebi ke baza na poto Yves mon colonel ye wana mwana liboso na Australie na ndeko na ye ya mobali Hippolyte Kitoko na Ansi Mayabo aza na Allemagne Sikoyo moto oyo asalaka awa abandaka na pukwa soki Diane abimi nazalaka na confiance na ye te soki totikili ye journée mbongo nyonso asalaka emonanaka te sikoyo yo osali effort Diane alongwa awa ozo rendre nga mauvais service nalingi nayiba nani ayaki oyebi biso buzoba wana obenga yango buzoba Ozo benga ngo buzoba? Misu na nga moko emonaka te? Naza aveugle te? Oyo nako kuta bino mukana na Diane bokangami boye nani yo te? Tokangami nini? Hmm. Papa Mavioketa ba semblant wana na boyi Diane alongwe oui alongwe. Mais sikoyo nani akosala? Tokoluka mwa mobali. Donc à part Diane mutu mosusu akosala aza te. Na oluka mwana mobali. Nani Osala a. Nani oluka? Ngam na oluka. Hotel oyo etongama na mbongo na yo. Po oluka moto. Ya biso mbale oza mobali na ngai eza ya biso mbale. Eza ya biso mibale. Ya biso mbale na nini? Tomona ye pasi. Osala combien po nini oitonga? Eh papa ma vieux que tomonaka pasi biso mibale. Bima. Na mema kanti na mai ah na na pesa bato po batonga. Bima. Bima. Kende. Na obima makasi te na obima te na tosisi te. Oh. Okobimisa nga likolo ya Diane. Donc po Diane alongwe yango change makambo nyonso. Donc yo olingi osala nga nini? AVC hein? Osala AVC te pona nini? Osala AVC te. Na oloba po oza mobali na nga. Yo bande tobandeli okanga na mwasi. Okanga na mwasi. Kasi ebandeli yango ti. Yango obandi. Na kuseni na sala kindumba te kindumba ona oyo osala na tata bo. Yango kasi obandi obandi yango na kitata. Donc so namoni naloba te. So namoni naloba te donc natala nakoma baba ou soit nakoma ah, tika makelele siri tika makelele oyoki soki olingi likambo mosusu te tika makelele mwasi mabe lelo obenga mwasi mabe mwasi mabe oza mwasi lelo obenga mbula boni tovandi na yo. Oyo obengelanga mwasi mabe mbula boni. Tika makelele no bakilia baza bazo se reposer. Tika makelele. Oyo aluki yango nani yo te yo te moto oluki yango. Ya mobali ka nde nayebisaki yo omoki bafoto wana ntango natindi eh, erataki te ah bon? oyo ya bino mbali na oyo ya bana namemi bana wana eh. otina deja ka le même jour wana donc euh, bongo eza likambo oloba ntango nazosala bondeti nazotala bafoto mm. mama whatsapp ekei bina file alobi e eh, ebakata so nayebaka oyo banda kala mm. nde nayebi te na ngai nazala na mwasi te mwasi oyo ndoki sikoyo mondi eza na mbongo moko atindi ah, christian nabimisi oyo mpe ke ozala na fruit du sud ekasi alors yo ozala posi aza te azala bongo ngai abengiswa aza te nazaka nga moko na bana problème eza bona okatelo parti sikoyo oyo asuka mpo ekanga masolo ya système bozalaka na mbeto na ye ah, tobeta ndenge mpo aza mwasi na ngai te tolingani te tosala ngo ndenge système ya baprofessionnel nde nini nayebi yanso aza mwasi na ngai te nakozwaki nayebi ke aza mwasi na yo te mpo ozwa ye ake akoma te na niveau ni oyebi kobeta kilote eh. fo beta kilote na oyeba kilote no banda olata eh, eh, oyo mpepe oza sengle eh, beti yango mm. ale yo na ye na mbeto mm. tala yo ozobanga mpo aza mwasi no te me ngai moko naza coach mona miniti oyo ngai aza coach tikela ngai makambo nyonso tu yo ozwa bambongo na yo makambo nyonso eleka bien nayebi eloko nini tosala ntango nayebi soki eloko système ya baprofessionnel zala zala na ete kasi mpo yo ekomi ya chambre kopikopo oh, aza mwasi na ngai te bana ndenge nini yo tika ngai na bandi masolo yango mpe na miniti azotinda mbongo su te yango wi otinda mbongo ndako ngabi so ozotinda mbongo ya ndako te eluka tosala sikoyo ndeni alors likambo oyo tozosala oyo toolandelo makambo oyo naolandelo makambo alors ndenge eza na tindaka mbongo omona chambre tobeta kala mingi te mais il faut ozala pa planifier kota chambre yango oye mpe na pareil ya photo tosali masolo nga olibere nga malamu obimisa nga likonda yokanga nayebisa yo zwa nano likonda olibere nga nano zwa nano olibere nga naa na depi petit na nga marlène ayiki fi ya catalogue judith folo Hein, livre d'or ni ya kashama donc bapeti wana nakangamaka na bango e masolo ya kitoko vanda mm. zela na bende yo parti yasalanga ata mwa 200 ya motu na ngai naobeta eloko ya kitoko osalanga ata mwa 200 na sobe ya peti ah, omoni yo masolo mbongo toujours kilo Bike Marius Nkoy ayaki na Kisasa awa dimanche moko kaka boye tokotambola na ye ah, ayokaka makelele eglise azonga awa eglise ngai biso oh, wana kutu bien bongo Serge place mwasi na ye avandaka chaque jour chaque jour yango omoni soki kuma papa baye na mereve yo moni balinga soki ekolala Ah, mpe babimisa nga te. Pwani? Mpona babima te ndeni. Serge comportement etikala kochange ata moke te na ndenge akenda na kasi ndenge ake bongo aochange. Ah, kutu ezalaki mwa bien na préféré. Kuna kutu ndenge asa azongi bongo ekomi pure. Oh. Moyen eza te. Donc na appel ya pamba oyo abengaka te mpo tosolola na ye fo nga nde nabanda kobenga. Yebisa nga sikoyo na bana oyo botikela nga oyo naosuka na bango wapi? Mbongo atinda asu te, ndako afutaa te. Donc nga nde naza boye nakomi nanga mwasi ya soni chaque fois mama lopango fo aka kotelemela nga koganga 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 koganga. Donc ndenge tozoloba boye Serge atindaka rien banda akenda. Atinda asu mbongo te so nabengi ye nayebisi ye provision bana esili boye na boye na oyokaka o oh, sava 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 na otinda ah, so olingi oloba boye akati ah mpo nini jour wana nabengaki okati telefone ngai nabengaki o oh, non non nazalaki okipe oyebi kaka poto oyebi kaka nazalaki okipe Est ce que basolola bongo nzee nga nakomi moto mosusu bonyokola nga bekwani nasali nini eloni mabe oyo nga nasali eh? eloni mabe nga nasali ubie bolingi bomona moto ya moto moko ekita na se mpo bosepelaka nga nde naza mina se plaindre bokosunga ngai te vraiment Diane eh? chaque jour église ebetaka chaque jour église ezalaka na nga yango wana église eza koloba tia mabolongo na se sala baaction de grâce badime nzambe akotika yo te di wana eza mambo apesa baaction de grâce na badime te oh. na mobokola bana nga moko mosala yango bafuta yanga oh, oh, combien eh? Ezalaka. Nabengi ye awa, grade azali maladi awa, nabengi ye mwana aza maladi, zela naosala lo transfert. Banda na banda kozwa ti molili ekoti. Serge atinda mbongo te, eh? Est-ce que ezalaka? Mama. Ezalaka. Tokenda tiko na église. Ota na église, je sais pourquoi. Donc nga nde naza boye nakomi na nga mendiante na banda nanga kobengaka bengaka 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 bato batindelaka nga mbongo. Oyebi nakoloba liloba suka. Tata moko azalaki na ba difficulté na vie na ye. Alobi non, nga nakei basale nazwa mbongo. Bato oyo bapesaka mbongo na molili wana babi na ye bon, problème eza te. Yo tosengi yo kaka 45 ans soki ekoki vie na yo soki wana. Ya bi c'est bon. Allez, pia biso mama bata. Azwi mama bata apesi bango. Nzoka mama bata apesaki bango semeki ezalaki apesaki bana soki kaka mwana akokisi 45 ans akei mwana akokisi 45 ans akei mwana akokisi 45 ans eza neti biloko eza kolanda yo kolanda ezosenga eglise ozo comprendre makambo nazososola te eza en génération en génération ti ekoarrive mwana moko atikala bi non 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 soki kaka yaya akomi 45 akei non nga eglise kende na eglise eloko nakoyebisa yango wana ya quelque chose moto akozwaka solution na yo eglise lalaka na se bagene okonda nzambe akosala kati no nga nake naza mpe na eloko awa te naza na eloko te ya kotikela yo nakobenga soki atindi okozwa courage. Ah, mama nga kutu eh, ya simon mailo eh, ya na apôtre charlie mobiala oyo afrique du sud ayebisaki nga ke para abengaki yo simon mailu abengaka ngai mais tellement réseau ezalaka bien te en tout cas mama yo oapela mongala solo bon mama eloko vraiment nayeli awa nga nazozonga ozozonga ah niko neloko ni yo ozonga wa te ebongo wana eza epa na biso bongo ntango okendaka oyebaka te eza epa na eh, nga nakende mosala me mosala esili osani ozonga mama nga nakotia makaya wapi mama tout eh. justement eloko nga nayeli nde eloko ya papa eloko ya papa eloko ya papa eza ya ngai eza ya yo te eloko nini okozongela ye ozongela ye na ebanda boni mama bongo ndako na yo eza ndako ya papa na nga oh, mama age na yo eza age ya kovanda epa baboti mama femme quittera ses parents une femme quittera ses parents s'attachera à son mari il faisait leur foyer yo nde lokola ozwi mobali na yo okomi nde kokende otiki biso eza ndako na biso lopango oyo ya ngai na mobali na ngai mais mobali akufa bongo lokola nazwi bokitani na ye mpo ani makambo ya soni boye nga na minute oyo ndenge eza wana mobali ya diane atinda lisusu mbongo te avant mobali ya diane azonga poto bayokana te eloko oyo bawela bango na diane nga nayebi te donc diane azozonga epai na bango nga mpe naza na droit ya kozonga epai na biso donc ndenge eza nasala tu oyebisa nani papa azonga parce que yo bonola na ange nga azali na chambre na nga alors naomema no na malembe mama ozoluka kaka bongo aza na chambre moko na bango mpo na ye nga nayebi na nga te namonaka ambiance elekaka nango lisusu ndenge ezalaka te nde nayebisaka yo bambiasi bazalaka nango makambo yango osala na misu na nga bon namonaka echangea nango na ndenge makambo yango ya libala ifale abala ye ava kende namona na nga mpe eloko moko te tozela tozela totongisa kutu bauniforme oyebi nayelaki yo pièce moko aliputa na bino mama totongisa bauniforme yango odia nasombaki hmm. evandi kaka kuna na ndako nayebi te soki tokolata yango na matanga o na fete ya nani ezoyebana te yo benga ye kaka atindela yo mbongo yo vanda kuna sikoyo ngai na kobenga ye atindela nga mbongo na ndenge nini po awa esika eza te nikona awa pena wana nazoloba oza kaka na courage eh? eh? courage ya nini maleme maleme okokwea papa na bien baunité yango unité eza te oh. Babone ezali. Babone nango ezali. Nicole. Eh, eh, eh. Bita eh. Ah, ya bita tumba. Nalobi eh. Ngai lingi otindela ngai ata mwa ndambo ya mbongo nazwa ata ndambo ya lupango na kitoki mosi ipai nakoma kovanda awa donc eh, c'est la génération donc baza komanke nga mingi awa papa boni songisongi na telefone boye eh? ah. olingi oyinisa ngai na bana oyokabola ngai na bana ngai na yo tokokabwana te ah, yo ah. mama zwa ye oza na swisi ye yango bita asombaka lopango te te mama kaka nde sikoyo nde aozela asombela lopango mama ntango biso kozwa biloko kanga biloko te tala ntango biso tosalaka buzoba otelemelaki nga parce que papa oyo en réalité banda olobaki aza camarade na yo camarade ya papa na bino batanga na ye esika moko na louvanio nzoka nde yo nde oza mama naa na problème oyebi camarade ya mwasi na mobali pomba natika camarade ya mwasi na mobali yebi suka nango soni eloko nini swasata yo olingi banyongaka yongo banyonganga te boni boye mama soni ya nini kozonga awa te te komake ye te nicole komeka te zela nano kasi te epe de respect papa kasi naleka te soki papa benga ye papa papa makaya abombaka mpe nzoto nayo ezala ndako na yo te oyebe ezalaka nango bien te nana ta oswanise te bo ngai nazongaa te po ani donc ngai nazongaa te mpo na tata oyo ye moto asomba ndako oyo mama seke yo moto obomaka papa oyebi obéissance te oyebi obéissance te omo ngai nazonga te ndako ya tata na nga nazonga te kuna epa diane navandaki eya ndako bongo esika okendeke epa diane oyebaka ndako ya tata no atikelaka yo te siko ngai navandaka na ndako ngai moko ange soki asimi nzela akei soki bakoteli ngai na butu soki baviole ngai bamonaka na sécurité baviole mpo bazovole bato soki bakoteli ngai malamu ye azala mpo na sécurité bosolola malamu na mwana na yo bosolola malamu ekoyela ngai na moi eh, ko awa kozonga te soko kozonga yakolala na salo yakolala na salo yoko na monene wana boye oyo akolala na salo na kanyape oyo batyela yo ngai mpe so nalongwi na ndako wana naza mobali te okokende epai te okende wapi wana naza eh. zoba zololo swapanti ya naza boye nazomiyoka nzoto kilo nzoto pepe nayebi te nakoki mpe kozwa jemi eh. eyaka te na minopause eh, bongo ata ayoki ngai papa ye azosala ya ye vie j'aime sikoyo te zila tutala na ozoyoka ata soni te na age na yo eh, okoya kokufa na kobota pamba eh, mama 60 ans 60 et quelque eh. mama oza na misala nzambe naza na misala ya loketo ngai na ana oyo bakoma na biblia na bibilia abotaka na age nini ngai na ana nani mokolo mama mwana ana abotaka te na vie na ye eh. yango asengaka nzambe apesa ye mwana na basara babo te me yo obota deja oza na eh, bana balobi multiplier le monde eh, natikaki kobota mpo tata na bino akufaki lokwa mokitani ayei mama inyeokapeta soni te oyo azalaka camarade ya papa ngai nalobaka na yo naza oyebisaka nga camarade ya papa te camarade ya papa wapi ezali façon de dire Eh, naza simple nalobeli yo verité yo ozalaka na baverité obangaka kolobike ange vraiment akambwisa nga baya misusu e eh. monoko ka pia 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 epa na ngai me makambo ya mama azosala na buzoba alinga na kenga banda otya kaka awa oyebi e bapambolaka mwana atika ngai moko bapambolaka ye ofandaka boye ti suka wapi libala nzambe nde moto apesaka eloko biso tobosanaka tolinganaka avant ke totuna volonté ya nzambe soki olingi mobali otuni volonté ya nzambe te ata oboti bana 10 bosuka na séparation hmm. ata soki ezalaki nango ya nzambe ata soki bokabwani ata 5 ans plus tard bokozongana c'est pourquoi nayebisako chaque fois fo mipesaka epai na nzambe komipesa epai na nzambe eleki nyonso tala diable alinga meme mpa bato babalana ni babota zala na kimia olongwe mosala divorce ekomeli yo yaya zwa kanisa kaka histoire ya job après avoir kokutana makambo nyonso ya mabe wana oyebaki nzambe ndenge nini amultipliaki bozwi ya job oyebi ndenge nini nzambe asalaki mpo na job Mwasi ya Job ayebisaki meme Job ke finga Nzambe mpo okufa. Job azalaki toujours na confiance ya Nzambe na ye. Ngai nakoyebisa eloko moko, ngai naza eloko mosusu nakolakisa yo te. Bible elobi na biso on donne ce qu'on a. Moi je connais la parole, nazo transmettre parole. Et d'ailleurs, ce n'est pas la fin du monde, Viadiane. Tu vas te soucier jusqu'à quand Hein Yo kasi douleur ka yo mutu oza nango. Nana no nana nana supporter na nga na classe, ce n'est pas toi. Une année oyo na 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 fandi na ngai, je naza ko se déranger nango. Obanda ko se déranger nango pourquoi Tonton Serge, bon, je ne sais pas, hein. il y a une adage qui nous dit que non, l'apparence trompe. Réellement, l'apparence trompe. Bosanga mutu pasi, s'il vous plaît. Maman. Non, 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 non. Nazoloba na yo. Maman, naza posa natikala nga moko. Mama mosusu boloba na esanga mutu pasi. Maman. ta maman. Nakosepela te komona mwana nga aza tristesse boye. Je ne veux pas ça. Nalingi ozala bien. Je suis ta maman. Je te abandonnerai jamais. Nakoki ko délaisser yo te, Diane. Sois calme. Diane, alors tosala mabe ya Diane ndenge toloba. Tosala mpona blessure yo te, mposa biso ezaki ozala l'aise, omona yango normal. C'est ça la vie. Moto akufi aza te, la vie continue. Liboso na yo, tu as beaucoup de choses à faire, ya Diane. Pourquoi olingi ose craquer inutilement? Wa mwa moke oyo naokanisa na motu na nga na oyo naoyoka na motema na nga. Mais olingi na perdre yo mpona makambo oyo. Naposa natikala nga moko, s'il te plaît, s'il te plaît. Mama, natikala nga moko, s'il vous plaît. On est seulement deux, on est seulement deux. Je ne peux jamais te nakolinga même pas que non amona ko na ba na ba na expression oyo. Na otikala ndima ngo te. S'il te plaît. Nazalaka na mobali te. Mobali papa na bino akufa. Atikela nga bino mibale. Diana, kosala ngai boye te. Nalingi nalinga ata namonaka yo na ambiance oyo ozalaka na ndako leleki na okesa vie. Oyebisi nga mama, eh bon, oprometaka makambo ebele. Mama. Élévation yaka na bitumba ma chérie, laisse-moi te dire une chose vraie. Élévation yaka na bitumba. Soki operdre place peut-être Nzambe anga élevé. S'il vous plaît, bokotika nga na fala kimia te, s'il vous plaît. Diana, naza posa natikala nga mo bo comprendre eloko te. Hein? Okay. On va sentir, vous sentir en côté, maman, s'il vous plaît. Ok, je vous en prie, bon. Comme vous avez un peu yo moko, ngai siko nde bokozanga ngai. Loko nga zo bana bino. Loko nga natika na mbongo te, boli koyokela nga te. Bokozanga nde ngai. Merci, natiki bino. Bo continuer na leki na. Vas-y. La norme la bino. Non. Kotikala yo moko pourquoi? Po obanda kokanisa nini? Eloko olingi okota na kati ya motu na yo ya Diane. Olingi osala biso boye pourquoi? Hein? To olingi osala mamo nini? Tala makambo akoma obimisa po aza suna eloko te. Ozomona makambo mama akoma obimisa mpo na yo vraiment. Hein? Tozo se déranger plus na yo. Alors ozala kimia. Nzambe ayebi ye moko pourquoi permettre yo olonga mosala et puis ozonga awa. Il y a plein de gens mabala ekufi aza même pas na place okende te. Papa tika biso lupango monene regarde. Lupango monene lupango kitoko. Hein? S'il te plaît, je t'aime beaucoup. Nalingako makasi vraiment nakolinga te kozala na ba expression oyo. Oui. Attends. Ça va? Oh, 12 heures. Donc, Kimi na heure à pause. Ah, je te jure. Na Kimi ya kokima. Tu sais quoi? Quoi? Na Côte d'Ivoire même, Emerance ke non de na Zabwe. Eh. Tu sais quoi? Quoi? J'ai même menti. Tu dis? Qu'est-ce que tu crois? Tu sais que natikali même kokosa Anana Isatako, Ah oui. chef à groupe. Oui, oui. Il y a groupe d'études, je lui ai dit, Ngabi, non, non, mon père est devant l'institut. On devait aller à la banque, appeler ça mbongo pour que nasala enrôlement nanga. Na kimi. Ah bon? Ouais, azu même ça quand même nanga kangia, on essaie on a bisata ni trousse nanga. Après nazoya. L'enrôlement c'est combien? Ma chérie, tu vas payer l'enrôlement sans pour autant payer les minervals. T'as pas encore payé les minervals. Même si tu payes l'enrôlement. Coquette, Ça, c'est ça, tu- non, coquette. ça tu le sais, non? Coquette, s'il te plaît. Non, parce que tu sautes aux autres nanga mbala S'il te enrôlement. plaît. Le minerval, tu Ça n'as même me pas fait payé. vraiment du mal. Puisque non, ok, classe T. Ce n'est pas. Mais ce n'est dis-moi pas ce de qui ma t'arrive, faute. je te comprends Écoute-moi, pas. écoute-moi. J'ai envie d'étudier, sauf que la, ma, ma grande sœur qui me supporte, Yadiane, Oui. tu le connais Oui, oui. Elle a des problèmes sérieux. Ah bon Preuve en est qu'elle n'arrive même pas à me supporter à propos des, des- des frais académiques. Oh là là. J'ai envie oh là d'étudier, là. ça me fait du mal. Je ne sais Mais pas, on tu en vois. parle, J'étais là maman. juste pour, euh, pour, euh, pour étudier. Ça, c'est quelque Nursing de la maladie transmissible. Nazotanga, j'ai envie d'étudier. Mais sauf que- ozotanga ozotanga otanga osalela yango wapi tu sais je me fais du souci pour toi dans les groupes hein, on ne fait que te demander je me Non, suis dit qu'est-ce que non tu non dis non là-bas je dois sécher d'abord les cours Écoute-moi, s'il te plaît, qu'est-ce que tu dis là-bas non je sais pas moi je leur ai dit que Ah. parce que bayebi ke tozalaka na yo Mais, euh, je, oui. je leur ai dit ngabi non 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 elle m'appelle même pas on a fait trois ou quatre jours qu'on s'appelle pas, on Très bien, s'écrit même pas, elle se connecte même pas. Alors je dois sécher les cours à 12 heures pour venir te voir et te demander ce qui se passe. Normalement, tu as bien fait. Mais tu devais les cacher à tout le monde, mais pas à moi, ma chérie. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant Mais non, mais non, on fait comment Parce que je n'ai pas d'argent. Idem de Diane. Hein? Même si je ne fais pas la première session, même la deuxième session, session unique, je vais faire ça. Ce n'est pas trop, ce n'est pas trop Mais tard. c'est pas un problème. Moi, le problème est que si tu n'as pas payé les frais, c'est ça, c'est ça le, le Je plus n'ai pas- grand problème, Je n'ai ma pas payé chérie. le frais. Je la foi que non. Je Oh là ferai là, même ma la chérie, session on va pas étudier avec la foi. Ok, Qu'est-ce que ça tu ne me dérange dis pas, là même- Ok, c'est bon, ça ne dérange pas. Même si Nathan n'a Non, c'est pas la peine de te fâcher. Ne te fâche pas. Oh. Ne te, ne te fâche Parce que pas. tu ne me comprends pas. Mais je suis pas là pour ça. Écoute, moi, je vais t'aider. C'est comme si on s'en on encore, on a dit, on a Mais écoute, ne, ne crie pas, s'il te Oh, plaît. Non, ne non, crie non, non, pas. non, j'aime pas aimer, franchement. Mais qu'est-ce que t'as pas aimé C'est comme- de ma faute à j'ai- moi. Moi, je suis là pour t'aider. Ok, c'est Tu bon. peux me dire, non, non, ma puce, tu peux m'aider ou oh, je sais pas ce qu'on peut faire pour que tu, tu, tu n'aies ne fût-ce que la moitié. Mais tu- on n'est pas là pour que tu puisses te fâcher. Ah, et- et écoute, écoute, attends. Moi, je viens de l'institut. Je viens te voir parce que je me soucie de toi et je suis là, toi, tu te fâches. Hein Parce que je me soucie de toi. Moi, je suis pas ta grande soeur. Je suis pas de ta famille, mais je cherche au moins comment est-ce que je peux faire pour que tu puisses t'en sortir. Ok, c'est bon. Et c'est moi bon. aussi, ça me, ça me plaît. Non, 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 s'il te arrête. plaît, s'il te plaît. Arrête, on est des Ok, amis. c'est bon, c'est tu es bon. ma soeur. Ok, c'est bon. Je suis Je venue sais- pour t'aider. Ah, écoute-moi Et puis, je d'abord. savais même pas que tu n'avais pas d'argent. Ah, écoute-moi, non, coquette. Eh, tu t'es Je fâchée, sais que j'ai arrête. mal fait. Euh, sauf que la personne qui voulait me supporter, euh, tenir la côté, ce n'est pas la fin du monde. Moi, je pensais que Nago, c'est la deuxième session. Or, la deuxième session aussi, ça n'a pas tenu. Donc, euh, je pense que j'aurai seulement le temps d'étudier, même à la prochaine. euh, euh, au Tu Séguéné. sais, Oui. deux fois naluka nayeba ozalaka nani parce que batruc mosusu osalaka franchement nga mpenza eleyela nga tu es là oza na alaise na mayele nyonso oyo oza nango na motu na yo Hein? okati no classe Ouais, tu es là oza no cool c'est pas la fin du monde non non c'est la fin Tu du monde parles, ma c'est chérie. comme si c'est c'est moi qui a voulu Yako, Yako Bandela. Non. Bah oui. Non, mais attends, Kevin. Toi qui non, non, attends, ma chérie. Tu vois, il y a des Attends. fois, toi, il y a des fois, tu Eh, discutes toi, t'es trop têtu, hein. Têtu par rapport à Bah quoi Parce oui. que toi, tu ne comprends Moi, rien. je t'ai Écoute dit. d'abord tes amis parler, non Mais oui. Ah, ce n'est pas ça. Ngani, on- tu me vois là. Ngani na boyeko. S'il arrive que je manque des syllabus, ah, en tout cas, na cheki moi si nanga. Sikoyo, imagine un peu que na nanga mayele te. Mais na sala makasi na Coquette, tanga. coquette, Oh ne crie franchement, pas, je te s'il te plaît, jure. Ne crie pas. Parce Oh, que tu je as crie tendance pas, à je ne fais crier. que hausser les tons, je veux pas Ok, crier écoute- moi. Écoute-moi s'il te plaît. Donc si je comprends bien, à Tata tu es ING, Bah oui. tu sors avec des professeurs, toi. Eh, eh, c'est pas quand de mon lobby, c'est pas la fête du monde, Écoute-moi ils ont mal d'abord, au saut. écoutez-moi, s'il vous plaît. Oh, non, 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 Hein, non, non, écoutez-moi. tu viens de procès, ma procès. On a bien commencé les études ensemble. On va aussi terminer ensemble. Hein? Il ne faut pas dire ça qu'il y a oh, on a quatre classes, c'est pour cela, On mon va résultat. terminer Non, non, ensemble, non, écoute-moi mais- d'abord, ma Je- chérie. mais je- Il faut débrayer. Je, je vais me débrouiller comment Non, non. Mais vous, vous ne comprenez pas. Hein? Oh, coquette, vous êtes resté au pourquoi Est-ce que nga- nga na- nga- oui, bon, le tout à l'heure, nga na zala mayele. Est-ce que bon ça Eh, oyebi écoute, ke na eh, eh, tu n'as rien. Tu veux me dire que tu n'as rien hein? Toi, t'es pas troué. Oh, troué, t'es. Non, dis-moi un peu, t'es pas troué Non, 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 non. Elle ne veut rien comprendre. Non, c'est pas Non, ça. non, elle ne veut rien Non, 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 comprendre. non, c'est Sortir pas avec ça. un professeur de Saligny. Non, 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 Et pas lui, comme c'est ça. clip Coquette, solaire, tu vas coquette, laisser mon coquette. Oh, va catégoriser mon kill. Coquette, coquette, pas ça. Il y a des Non, pas catégories. jusqu'à là, pas Il y a jusqu'à des là, catégories, non. là, ndumba Pas bazanga na d'accord. nanga ndumba. Pourquoi Non, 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 non. Eh, non, non, tanga mpona assurer la que ça qui ndumba na bureau, Ma chérie, s'il te la plaît. que ça qui ndumba na hôpital, la ça qui ndumba Tu ministre. étudies pour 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 quoi Avenir na yo, avenir na yo comment tika ngo okomi ko exposer. Na ndumba mayele, ndumba intelo. Nzunga malewa. Ah, je te jure. Conseil moni apesa moninga. Si tu veux me prouver que bato ya nzela pa poma bazwaka zwaka yo. Conseil azwi api yo poma tikla. Ah bon? Bopo nini? Toi coquette. Écoute-moi d'abord. Et pourquoi la fingo nzinga malewa? Nzinga malewa ezana outa na nord na est na ouest na sud Nyonso makambu. Nyonso makambu. Non non non. Oh. Vraiment, je suis désolée. Hein. Je suis vraiment désolée. Ce qu'on y a chez Ngapo. Et d'ailleurs, nazotanga na nga te. Ah non, on a échoué, mais je prends mes cours là-bas, il y a informatique. Parce que. Na quoi, na centre baba. Mokoro presse. Moi, tu as informatique, tu arrives. Tu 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 Okende centre, ovanda kati ya centre boye. Na aspirine o pembeni. Colonne vertébrale passe. Alombanga kuna. Boete, boete, non non non, boete. Allô, Nicole. Ouais, bonjour, papa Serge. Maman, merci. Merci na ba photo tindelinga. Merci na na ndenge osungi nga parce que na nga nakufa buzoba. Eh, mama, namoni eloko nini napesa yo te. Po ata napesi yo mbongo, olia yango osila. Nyonso nakopesa yo osila. Nayebi eloko nini naosala mpo na yo. Nayebi oyo nini ya motuya na opesa yo. Na promettre yo yango te mais e na promettre yo ke na opesa yo ya motuya eleki mbongo, eleki même voiture, eleki même lupango na opesa yo. Mais entre temps naotya naotyelo mwa mbongo moko ya moke, hein, naotyelo kaka 300 et permettre yo na babesoin na yo ya mike mike, mwa perruque ya bien, mwa plante ya bien, hein, mwa lipapa na ndenge na bino kaka bana kini kuna comme ça. Te nazoyebisa baninga na nga, nazoyebisa Drisha motomètre, nazoyebisa ye sikoyo kaka naobenga ye, naoyebisa ye moto akotelaka ye, naobenga ye, naolakisa ye bafoto. Oui, abenga ye. Ça va, merci beaucoup, hein? Plein de bonnes choses. Sam sam mawe mawe. Sam sam mawe mawe. Sam sam mawe mawe. Landa coquette, bossa ba réunion na bino. Pas ça. Je sais que notre nam t'a pas si pauvre comme je suis. Qui t'a dit ça hein? 2 minutes seulement. Tu veux me dire quoi? 2 minutes seulement, s'il te plaît ma chérie. 2 minutes. Oui. OK, c'est bon, parle. Nous sommes des amis, même si boswe na coquette bodiscute okoki kokotisa moto nyonso te na kati naye mpa na bino koluka donc yoka ngai okosilika boye te otangaka tobandi classe ensemble et tozokende ensemble jamais plus jamais yo kokata classe boye otika biso boye non totravaillaka ngai na yo Ndenge ensemble bozoloba okata classe Olanda comme si coquette c'est vous qui me supporte. Ça fait du mal au cœur, hein? J'aime pas ça. J'aime pas donc Papa na futela comme il a ouvert coquette, papa na moni coquette, ah mutu esuba. Regarde. Je suis intellectuel mais so Ok. alobi ke na Non, mutu non, na non, pas na ça. non mutu na Il ngai faut ningana qu'on trouve une akokanga te. solution. Il faut qu'on trouve une solution. Une solution, une solution. Je ne veux pas. Même si la famille n'a pas kofuta l'autre, Kasi nga na bafuta. kosala effort tout. Nasola na grande sœur na nga oyo afuta yanga classe azwa en charge. Pardon. Il faut pas dire ça. Na vie oyo ya lelo ebele batangi na mbongo ya baparents na bango te ya Kevin, famille na bango Kevin, te. mon sujet de Non. relation. Oui. Est-ce que tu sais Isa Star drapeau mabor na na Angola? Oui. Motema ya papa Louvain. Nayokaka na C'est l'ami de Ediane, camarade de Ediane. Elle aussi a, a, a proposé nga afutindela nga mbongo natanga. Tellement na sali mi session te na sali première session te, na lingi na tomber na risque te. Yango moi na bombi na na na, na lingi na tanga na nga année prochaine pour que na tanga na nga bien. Na tanga na deuxième session écrire ba makambe belé. Je je Yo oza mayele Maman, jamais s'il te okozwa plaît, te. Kevin, Coquette eza na ezoba kolanda coquette te, kolanda Coquette aya coquette na te. ndako, je l'ai tout expliqué concernant bacondition tozopase nango na ndako. Nayebisi ye nyonso mais comme sujet naye koloba n'importe quoi. Ye coquette ana eloko nini? Aza eloko te. Bref, écoute-moi, bref, année que non, elle m'a dit que non, ye soki asombi syllabus te asalaka asalaka oyo auti oloba na biso wana. Osandi kaza na eloko te parce qu'une personne qui a quelque chose, olingo se sacrifie nzoto na ye C'est ça. pourquoi? Alors Ala eloko tokoma te. déjà famille, Ok, c'est comprendre bon, c'est bon, ezali c'est bon. moko na moko. Mama okosilika te yoka. Laisse-moi. Yaka ah yo moko. Nalingi okota na kimia na ndako, nalingi osilika te. Alors zala kimia tranquille Ok, c'est bon. okota na ndako, hein? Tu viens seul. Si tu viens vers Coquette, là vraiment, je ne Non, serai non, pas non, vraiment non, d'accord faut pas avec te toi. fâcher Je ne contre serai pas contente, Coquette. je te Non, dis. non, non, non. Ok, c'est bon. Laisse Entre. tomber. Kota. Mama e naboyi naa na esengo na ngai. Bon, afin nayebi te so bino bondima yango parce que namekaki déjà koswana na akoma ngala, nayebisaki ye ngabi bon, mobali nde moto alulaka mwasi, mwasi jamais alulaka mobali. Mwasi akoki kolula na ye me maloba ebimaka epa mobali. Nasolaki na akoma ngala, nasolaki mpe na Sylvie Wayengo, tonton Serge, ndenge tobanda koswala na ye. Bon, numero na nga mpe ndenge azwa nayebi kutu te, mpo azalaka kutu na numero na nga te. Kaka na Facebook namoni asengi nga demande d'ami, nakoki mpe koswala na ye na nzela ya Facebook. Nde ayebisi nga na nga ah, Nicole, naa na likambo mo bo naswala na yo. Nabi ezalaka nzela mibale, mosusu ezalaka ya Facebook, mosusu ezalaka ya WhatsApp. Mama, eza ya wana, eza internet. Sikoyo eza eloko nini? Internet. Kasi bopesa ngai mpe nazalaka nango, nasolaka nango na Facebook, Facebook. Mama, kala mingi te. Oswana kala banani? Mingi te oswana na nga, omona nga na imo, olobake mwana nga Nicole, mikolo ebele nazomona te, tia na WhatsApp to imo namona yo, parce que bientôt na voyage nakende poto. Mama, bon, likambo na likambo eza na tala yango. Bon, na nzela ya ba internet wana nde tonton Serge apropose nga, abike non na baproblème oyo azwi. Nicole, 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 Nicole! Solo te mama. Nicole, mama. Ngai eloko ebomaka ngai ezalaka proposition. Soki bapropose yo, tana ata baproposa yo. Oyebi Serge yango, mama? Serge wa? Serge wa mbala Diane. Oya mobali kitoko wana, okokoka te. Mama, félicitation, zwa poudre tosala moninga mama. Mama, toswana na obien. Kala nyonso oyo alobaki boye te mpo na nini? Mobali ya bato ya Diane, omoni ke nakotaka mama moko mpo tobima. Yo Ayebisi Nicole, te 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 te, koloba na ngai makambo Mama, wana nakoka te. te. Diane, nakokosala Diane mabe. Te, moto oyo aza mayele te, tala. Mpe eloko apropose nga, parce que bana wana o Diane azala na bango, oyebi ke bana yango baza ya ye te. Botala na sikoyo. Bana Abonenaki nani bazala bana Serge te? Bana Serge te. Serge aza na mobali na ye. Ah, Serge aza Nicole. nani, Diane aza na mobali. Nga nazala babota nde pour yo, bana. nazala pour yo, mama. Mama, ntango nayoka ye alobi Tala, oliaki. ozoloba na nga te, ozoloba na ye. Mama. Oyebi koyebisa, yebisa ye lokwa Nga naza awa. ngai yoka ngai, ngai moto akopesa yo tolia te. Tosola biso misato. Te, yo ozali makanisi ya mabe. Mama, omoni biso bamongo to bakasanga ntumu baolongisano belile zipo zipo elonga. Oyebi zipo bobengaka zipete oyo ezalaka na kati yango wana nde sanga ntumu. Mwasi alonga, mama, kobukanaka te. Mwasi, biso bangala tolingaka, toza lokwa likemba, tolingaka batutaka biso mikolo nyonso. Aw mama, azalaki konyokwama na mwa mama, kosala elele te pena ya solo. Oza mwana mongala, lingana na ye. Nayoki koza na mwa mongala, me elo mona oninga naloba nde ah, nde tozala na Ya Diane. Nicole, kolinga te ya nanga. Tala mpena ta yo mo nde bozala na Diane, nde Diane alingaka yo. Diane akabelako bambongo, lia bambongo mosusu akosaki. Mama aza na hôpital, ta susi mwana na azalaka nango mpona yo ya Nicole. Kosala yango Oyebi te. te ke Omoi mibali profiter pour vivre. Mibali bakolaka te, batinda bato na baerreur mo boye, kokota na libulu wana te. Mama otino, et puis toza bavoisin awa na biso, tokangami nde toloba kuna mpe bakoyoka. Ya Nicole, tokoma lokwa bandeko ya na ngai, kosala yango te. Diane Yo aleki na yo. nalobi ekinde ta mama, yo mpe boye te. Likambo omoni, makambo nabimaka na ngangi, bayoki bongongo na ngai. Soki bosololi mama, nde balobi telle mère, telle fille, c'est la conseil de la mère que les enfants vont suivre pour avoir la conduite de l'eau. Mama na ngai, nzakomba e omona, tala ndenge osopeli ngai na ngai, osopi bapesi ngai na melakisa ngai ngai te, okisa ngai ngai te mpo na makila. Eh? Oyo eza mamba Nzambe mpo opesa baconseil malamu. Bon, sikoyo eloko nini ozokima? Ozokima ngai mpo oki ngai ngai nango. Te mama, pardon. Ozomona, qui casse va payer ya damu damu, nayebisi yo, qui casse va payer. Yango na place ya Serge, tika yango kuna pomba. Yo! Te nango kupomba. Pomba, pomba owa, pomba wapi, pomba wapi? Tala biloko, tala, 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 tala ekalisi mabe. Pomba wapi? Pomba wapi akenda kovanda na ye? Tala suki lokola moto akufa na mobali yango wana suki ya maboko oyo biso bangala tokangaka na village na ta. Nicole, sokela ngai nde mama na yo, ngai moto nabotaka yo, kamata biloko no. Pomba alingaka na bolingo ya solo. Te. Pomba alova yo. Nicole, soki osaleli nabimi na balabala. Okanga deya pomba na mwasi. Nabomba yo. Lelo nakobomba yo mama, nabomi yo. Akangani na pomba na Naboma mwasi yo te. mama, na likambo na yo ebomaka sekele. Likambo Nicole ebomaka sekele ngoya o. Mama na nabomi sekele. Nayebi te ya Nicole, yo moko ozoyeba makambo nini oyo ezokomela nga leki na yo. Hein? Musala balongola nga nakoma kaka boye, mama Serge kutu yo moko kutu oza temoin. Ozala ti ba makambo nionso to wana eleka. Nde naza boye naza nga te, na nga te nayebi te nakufa to nasala nini. Po nakoma omona makambo ezolanda nga ebele, nasali nini? Hein? Komi expliquer na kovanda boye telephone na nga ezo sonner bato bazo benga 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 ngai omoni hein eh tokolakisa yo okoyoka yo okanisaki nde yo nani? Yo makambo Sunga nga ko. ezokomela yo Kosunga nga aza na problème te na ya na yo nalobaka chaque fois Diane nga mpo na yo na koboma mutu nga nasi nayebisaki mutu nyonso to nga na koyoka aosala Diane mabe nga na kosala nde mutu yango mabe naa na nsima na yo Diane yebisa nga bapele yango oyo bazobenga yo bazoloba nini mpe balingi nini Mwana mwasi moko azobengaka ngai okoyoka yo Okanisaki nini? Osuki te? Okomona ndenge tokosala yo. Wana kutu eza mukie. Okomona yo okosila ti na suka nde biso motema biso ekiti. Eh! Diane osali batu nini? Pesa nga nao numero yango, pesa nga Numero yango ata numero. na pesi yo eleka nango te. Na Donc ndenge nga nini? nako benga ngo te, yango kaka nde faut ebenga ngai. Oh! Soki na bengi eleka te. Te hein? Numero ya ndenge nini oyo yo okoki kaka bango babenga yo, yo okoki obenga bango te. Numero eza suspect. Diane, Diane mama zalaka miso ga. Ba problème ya makasi boye ezolanda yo. Yo na mobali no koyokana boyokanaka te na ndenge ozongi epa na bino. Na mosala olongwe likambo olongwa mpe mosala na tuna yo ti lelo oyebisa nga te oyebisa nga nayebisa ata madame na yo to nayebisa ata nani eh, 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 nani patron patron na yo Kasi eh? patron alobaki nga nakoma obima na mobali na ye yango babengana ngai ti Diane, ozomona teke ezalaki mpe makambo ya solo. ezolanda ngai ese ngai nasala makambo na oyo oyebi ngai nakoli na nayebi avenir oyo comportement nozi Nga naza na Sikoyo education wana te ayokaki osala yango biloko wapi? wana. Amonaki Nayebi signe te. ya nini kasi? Eloko te. Nga na kutu tozalaka bien tosolola bien na comprena te brusque Te. kaka boye na mana mobali na ye boye na boye na nde babengana nga Te, mosala. seke likambo eza Diane. Parce que ndenge eza wana mayi eningana pamba te. Pe mwasi na ya patron ya patron na yo akoki koya kobengana yo jamais kaka bongo na mosala seke ayoki likambo il fallait Ya otuna Nicole. ye ayebisa yo moto oyo ali alobeli ye makambo soki nini yango soki nini yango obenga nga ya na yo ah tika oyebi nga Diane tika nga soki kaka nazwi bato oyo bazo menace vie na yo bato oyo baosala yo mabe bato oyo bazolinga basilisa yo ke ti na suka Diane so na récupere bango na okata bango ba matoyi po heure wana bakataka mutu litoyi ezalaki baseka Jesus Jesus azwi pa azongisi mais sikoyo Jesus aza na se te nakozongisa pe so bakangi nga noke samba Nakosamba mais scandale oyo nga naosala na niveau ya, ya ba OPJ ba magistrat tala nalongoli ka bilamba nasali kaka na se nazwi kaka yango nabandi kolia koba ye te epesa bango sikoyo somo na makambo oyo baosala tika moto mosusu me yo te e na ndeni o oh. Mokolo mosusu so basali bongo koyamba te nga na nga awa te ya na telefone yaka na telefone. Allo papa. Allo, allo. Nabi eh, Serge. Serge mwana aza sérieusement malade. Mwana aza malade moyen te na ata na eloko te ata yo moko vraiment, hein? Pardon? Mais, mais, mais. Mais Serge, oyo buzoba nini yango oyebisa ngai hein? Oyo buzoba nini oyebisa ngai mwana aza maladi oyo ozoyebisa ngai yango wana hein? Eh. Nabi, eh? Non, non, swana Serge. Mais oyo buzoba nini yango oyebisa nga Serge hein? Oyo buzoba nini oyebisa nga yo tika mwasi na Kinshasa te otika bana na Kinshasa te hein? Eh! Serge! Serge oza ndoki? Oyo buzoba nini yango oyo Serge oyebisa ngai? Eh, nzambe na ngai. Oyo makambo nini yango oyo? Hein? Eh. Nzambe. Eza nini yango nasali nini? Hmm? Nasali nini oyo buzoba nini yango oyo nzambe na ngai Serge? Serge alingi asanga nini Serge? Eh, nazwa mbongo wapi? Nazwa mbongo wapi Serge? Mama, mama. Mama, nazo benga Serge, nazo se mwana aza malade, aza naza mbongo. Pe biloko Serge oyebisa ngai. Serge oyebisa ngai natika mwasi na Kinshasa te, natika bana na Kinshasa te. N'importe quoi, Serge. Wana bana nazo pesa téléphone. Atika mwasi te na bana te ndenge nini? Hein? Tovanda Wana bino mozoleka na Serge. Akoma tina niveau kowanga na bana na ye moko. Eh, a ignorer atika bana te. Eh, Nzambe na ngai ye mibala poto. Eh! Ma Serge escroquer ngai. Mama. Omona nani akoyebisa yo? Ozomona? Serge atika mwasi na Kinshasa te na bana te na Kinshasa c'est vrai. Papa. Papa makambo zo Serge pena sérieux soki ozomona monaka Serge. Papa Serge nazo kowanga na yo. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Kolela nanu te kopesa accès na diable te. Kolela te. Nazwa mbongo wapi mama nazwa mbongo wapi? Ça va. Toteka te biloko. Tozwa bilamba na ka toteka. Toteka mpona mpona vie ya bana. Tolanda nanu Serge te. Tola nanu sante ya bana, tola nanu sante ya bana eleki nyonso tu. Serge akutana nzambe moko nasambelaka. Akokutana nzambe moko nasambela ba ngai te. Na baliaka ata mbongo na ngai ata 10 francs nasomela ye mai te amelaki. Ata sucre moko amelaki. Nana choix te nobenga Johnny. Nobenga Johnny. Mama mwana ngai. Na ndenge nini? Obenga ye mpona nini? Mama nobenga sikoyo nani? Ngai nazoteka bijou na ngai napesa obenga Johnny ndenge. Mama nobenga nabengaka ya Johnny pardon nakoka te. Mwana mwana ngai ndenge osouffrir nakoka te. Nga mpe nasali mwa ebele tozobengana te bapele no kaka ntango ozobenga ozoki koinsiste je ne sais pas eloko nini oza kobengela nga je suis obligé na nayoka mais soki mpo na serge nga mpe naza kozwa ye te ya dadi yo oza camarade ya serge makambo nyonso serge aosala bon nazo accuse yo te mais okoyeba mpo aza camarade na yo comment mutu oza na bana na kinshasa na mwasi nayebi te baloba po te ebebisaka bato mais peut-être motu ake sika oyo azalaka deja kuna aye azongi ebebisi ye na nini sanga azalaka bongo te soki ebandi ndenge nini ngai naobenga serge nayo se mwana aza malade ezosenga mbongo boye na boye na boye na boye Réponse Serge opesa nga lokola moto mosusu natika mwasi na Kinshasa te natika bana na Kinshasa te kobengaka nga susu te mokolo makasi ekokweya.